Alléluia. Tupete Yesu maboko. Tofauti. Korona biso zolokomo asuni biso tozwa ngolu ya kuyeba kozala esika oyo ekomona loboko na Nzambe ezali kosala kati na biso. Soki ye te ezalaki pasi ngai na yo tozwa ngolu oyo ya koyeba kozala esika oyo, me ye nde asali, ye nde afongoli, ye nde asungi ngai na yo tozala liboso na ye na ngunga oyo. Lelo tozali kosimba likambo moko motuna. Pona nini ngai nazwaki lobiko nazalaki kobela Nzambe abikisinga? Après un mois, malade wana ezongi lisusu. Pona nini? Pona nini ngai nazalaki na milimo mabe? Milimo mabe wana ebimaki kati na ngai. Après 2 semaines, milimo mabe wana ezongi lisusu. Pona nini? Na yebi ete soki Nzambe abikisi moto, abikisaka moto mbala moko pe moto wana azwi kaka lobiko. Me ngai lisusu malade wana ezongi, milimo mabe wana ezongi lisusu. Eza pona nini? Eske Nzambe abikisaki ngai te? Si Nzambe soki abikisi moto abikisaka mbala moko kaka. Motuna ya misato. Pona nini ngai Nzambe alobi pe apesi ngai mbongo bozwi? Inanye kaka boye bozwi yango ebungi eza lisusu te ipai na ngai. Bozwi yango ebungi eza lisusu te. Pona nini? Me Nzambe soki apesa kaka mbala moko pe moto akobi kozala bozwi ntango nyonso. Eyano wana tokotana nanu maloba ya Yesu. Alobaki nini po ete mituna oyo bamitunaki bandeko na biso ya ntango oyo Yesu azalaki na bango wanasi ya mokili. Matthieu chapitre na yango 12 verset na yango 43 à 46. 43 à 46. Natangi na bandiko tanga nano tutelemi. Natangi Matthieu chapitre 12 verset 43 à 46. Pepo mchafu mtokapo mtu upita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate, alafu usema nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe. Nao huingia na kukaa humo, na mtu huyo hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki kilicho kibaya. Amen. Lorsque l'esprit impur est sorti d'un homme, il va par de lieux arides, cherchant du repos, et il n'en trouva point. Alors il dit, je retournerai dans ma maison d'où je suis sorti. Et quand il arrive
il la trouve vide, balayée et ornée. Il s'en va et il prend avec lui cet autre esprit plus méchant que lui. Il entrant dans la maison, s'y établissent, et la dernière condition de cet homme est pire que la première. Il en sera de même pour cette génération méchante. 46. Comme Jésus s'adressait encore à la foule, voici sa mère et ses frères qui étaient dehors cherchèrent à lui parler. Amen. Soka kaka na 45 mutu ya linga. Yesu maboko kama vile tunayo tofauti. Makambo oyo ezali yano. Soki natali Yesu apesaki yango lokola lisese à la bord. Mais asalaki résumé ya histoire ya passé, ya présent na futur. Asalaki résumé ya histoire ya passé, makambo eleka, makambo ezali kosalema lelo na makambo oyo ekosa. Soki tozali kotala origine, Yesu apesaki yango lisese, azopesa parabole pona libota ya peuple israélien. Ba peuple israélien bazali ba incrédule. C'est-à-dire motoyo azana motema makasi, azana motema limbanga, motoyo abongwa na kate oyebisi likambo azali kaka kosalela yango. Na kati na yango ayebisi bango boye abandi nano l'homme ya mibale esprit impie, ya misato vide. Nde makambo wana ayebaki kosimba, ayeko sukisa milimo mosusu seti méchant koleka ye, cet autre esprit plus méchant que lui. Nazwi nano 1 l'homme, 2 esprit impur, 3 vide, 4 cet autre esprit plus méchant que lui. Makambo combien? 4. Cinquième tobakisi. La dernière condition de cet homme devient pire que la première. Nde makambo wana mita. C'est-à-dire lolenge ya moto wana
ekozala mabe koleka ndenge azalaki liboso. Makambo mitano. Histoire yango ezali ndenge nini? Alobi na ntango bana na Israeli bazali peuple oyo monaki bango bazali na mitema libanga mitemo ya kozanga koyoka. Sikoyo l'homme wana azali ko représenter nation juive. Ezali nation juive nde ezali ko représenter. Esprit empire wana ezali idolâtrie oyo babandaki kosalela. Nde esprit empire wana. Ezali peuple israélien babandaki kosalela yango na tango bazalaki na kati na mboka ya Egypte. Nde babandaki kosalela yango. Na tango lisusu bakoti lisusu na Babylone babandaki mpe kosalela yango. Yesu atiaki yango polele te. C'est-à-dire atiaki yango lokola proverbe, atiaki yango basese. Sikoyo ngai nazofungola yango tokoma esika na question na biso, tokoma na réponse ya mituna na biso. Ndiye alobi esprit impie tango ezali kobima na kati na moto ebimaki na suka ya buumbu oyo bakendaki Babylone. Ebimaki na suka. Na tango ebimaki na suka kozonga na Yesu Kristo. Kozonga na Yesu Kristo milimo wana ya mabe bazalaki lisusu te. Tango wana bazali kuadore, bazoluka Messi, bazoluka ye. Alléluia. Amen. Ti lelo boye, milimo mabe wana boye ebimaki. Sikoyo tango Yesu akoya deuxième fois akoya kozwa baoyo bayambili ye milimo wana mabe ekozonga lisusu. C'est-à-dire ezalaki mwoko idolâtrie bakozonga bakozala sete nde bakokota wapi? Bakokota na kati na moto, bakokota na kati na libota ya Israel, bakokota na kati na libota ya Israel. Libota ya Israel bakomaki vide, bakomboli pe bambelire kati na mitema na bango. Lelo boto sokende Israel toke kobondela batalisi biso awa nde Yesu abale kobondela awa nde Capernaum awa nde ezalaki ngomba ya Olivier awa nde ezalaki esika nani bwato wana arche wana ya Noe ekitaki bazotalisa. Bethlehem nde yangoyo bazotalisa biso bien. Mais après quelques boye nde biso tozali kozela. Milimo wana mabe wana ekoyeba kozonga lisusu. Tozali bilembo ya kozonga na Yesu Kristo batalisaki biso. Bokoyoka 666 bakoyena yango bakobana kobeta bato babati kobeta na loboko ya mobali yawa mususu bati yango esika na mbuzu awa likolo awa 666. Na tango babeti yo wana yo lisusu okomona na Nzambe te libera. Lelo vaccin wana eye poete baye bakokotisa na nchoto ezali libero wana ya 666 ezali okota pona bato. Ikozala obligatoire. Poete okende wenze kosoba biloko Thomson no ya muke wana esengeli oza na numero ya 666. Bakomeka bachiboy. Apare na bango esonekekeke bazui Thomson bapese kibuki. Yo lela kolia bapesi yo pamba parce que mbongo eza numero ya 666. Bati yo ya waboye momoni nde bazotia banani na biso kotalisa ba temperature yango wana ezali poete bakotisa nokinoki omesana. Après wana
baoyo bakoyeba koresiste, c'est-à-dire ntango kozala obligatoire kozonga na Yesu Kristo ekoki kozala na moya awa, ekoki kozala sikasika oyo, ekoki kozala na butu, ekoki kozala ere nyonso Yesu akoki kozonga. Yesu akoki kozonga ere nyonso akoki kozonga. Ekomi kuna o voyager ndeko moko ayebisi ngai alobi mpona ozwa visa ya kokende Europe ekomi facile, ndima kaka bavaksine yo. Soki ondimi ozwi visa okei Europe, c'est-à-dire ondimi kozwa 666 ale okei, bakoboyela yo lisusu te. Nde nalobi bato bazokende alobi wi bamosusu bakendaki ngai na boyi na ngai okende, parce que ntango namoni vaccin oh tititi nakozwa yango te. Ezo kontrole mayele na yo, makanisi na yo, ezo kontrole vi na yo mobimba cerveau na yo ndenge ya kwaji, ezo kontrole yango bazomona nde omone cache ne oyo ya bleu eza na singa wana eza contact direct, eza na singa moko boye eza na kati wana ezo tia maawa okomona suka na yango wa suka ya cache ne wana okomona singa yango wana kati wana eza na malade tozoloba polele eza na malade eza na olati ezokota malade ezokota ndio ozomona kosokoso ezosila te, ndio ozomona bafièvre ezosila te yo na yango depuis tongo kiki ozana yango même otie yango te na solo ezali kokota meme na monoko na yo, ezokota ti na nzoto na yo. Tombela ezokota ezobalo ezosala ndi kati na nzoto. Docteur moko alobi boye soki balobi tozali kolata yango po ete malade eyeba kozwa biso te, esengeli par jour tozala na 12 cache, tozala na 12 et puis 12 cache esengeli elatama olati yango lelo lobi kolata yango lisusu te ozwi lisusu 12 lobi ki 12 bino babola moko ezali 500 okobanda kozwa soki tolobi 12 fois 500 eza combien 6,000 lobi lisusu kashine 6,000 ngai naliaka biloko ngai naliaka 2,000 3,000 par jour nde naliaka sikoyo 6,000 wana nasangisa 2,000 na ngai ou bien 3,000 na ngai na 6,000 esali 9 bongo bani bongo mwasi bongo papaya ekozala combien nde kosala dépense kati na ndako. Est-ce que tokoka balobi tomeka kosala boye totonga sikoyo maputa na biso biteli na biso ya bashemise totongi yango toti yango tosala yango bakashine basinga mpe ya kotonga yango mpe lisusu epuis tailleur eske tailleur na biso okondima otongela nga na semaine wana boye 12 facettes combien kashine 12 facettes 42 nazana 42 un mois eske okondima kaka otongela yango pamba akolwa elekisi ye na ye mpe azotonga ya ye nyonso wana ezali kotalisa mikolo na ngonga ndenge Yesu alobaki akoki kozonga ezali pre ezali komona. Après nde bana na Israel bakoyeba lisusu mbilimo wana mabe bimaki idolatrie ekozonga lisusu. Soki nazali kotala awa bazali koyebisa biso pona likambo etali chiffre 7. Chiffre 7 ezali chiffre ya Nzambe. Tozolanda ezali chiffre ya Nzambe oyo babengi yango ezali chiffre ya perfectionnement. Ezali chiffre oyo Nzambe a utilisé. Nde omoni kobakisa na ye moko nde ekomi combien 8. Au lieu ya 7 ezali combien 8. Alléluia. Na tembo wana okomona oya kokota bakobanda kuadore antikrist
bakomanda koguma bela antikrist, bato bakomanda kosala masumu moye ya koteya likambo etali masumu bazopekisa. Ndio moni baforme basali biblia mosusu soki olobi masumu ezali mabe, bible wana basali elozali kolobela masumu te, banongoli bamikanda mosusu na kati, banongoli bamikanda mosusu na kati. Tokenda likambo etali vide, na tango vide wana ezali kolakisa, na tango wana Molimo Mosantu akozala te. Yesu asi azongi, Yesu asi aye, asi amemi baoyo nyonso basali banini babandaki kosalela ye, baoyo babangaki Nzambe. Molimo na Nzambe mbala moko Yesu masi asi amemi bango. Haleluya. Sikoyo vide wana ekotikala, Molimo Mosantu akozala te, akozala isute na tango wana batikali vide. De ebele baoyo babandaki kosambela bazalaki lokolo moko libanda, lokolo moko na kati, bazaka na solo kaka boye, mais bilima be eza na kati te. Babimaki baluki baye kotala na kati wala vide, bakoti lisusu. Bazali koloba boye, elobi boye, ekozala na ntango ya grande tribulation. Souffrance ekozala makasi, ekoleka ba souffrance oyo biso tomonaka, oyo biso tozali koleka na kati na yango. C'est-à-dire ekoleka souffrance ya Babylone, ekoleka souffrance oyo bazwaki na Egypte, ekoleka tango ya minyoko minene. Nde tozali komona epai na biso balobi ekozala bongo pona generation oyo méchante. Nde epai na biso wana tosimbi, nde réponse na biso ezali pona biso lelo. Balobi ekozala bongo pona generation oyo ezali ya mabe. Nde ekozala bongo. Awa répondre motuna na biso. Pourquoi babondelaki ngai Nzambe nabikaki na malade, mais malade wana lisusu esongeli ngai lisusu après des semaines, après un mois, après une année? Pourquoi milimo mabe ezalaki kati na nga elongwaki lisusu na moni lisusu 2 mois 3 mois, milimo mabe wana esongi lisusu? Tokei milimo mabe ezali nini? Milimo mabe wana ezali non commun, mais chaque milimo mabe wana eza na kombo na yango. Tozana milimo mabe kombo na yango lokuta, kombo na yango koina, kombo na milimo mabe wana potonga, kombo na milimo mabe wana ekobo, kombo na milimo mabe wana malade ya malaria, kombo ya milimo mabe wana malade ya libumu pasi, kombo ya milimo mabe wana mokongo pasi, kombo ya milimo mabe wana typhoide, kombo ya milimo mabe wana cancer, kombo ya milimo mabe wana tuberculose, kombo ya milimo mabe wana bakombo ya bamalade oyo nyonso biso tozali na yango. Kombo ya milimo mabe wana nazoyoka njoto malili, nazoyoka njoto malili. Tango zoyoka njoto malili ezalaka kote oyo nyonso ekati boye ekaboli biso moko, oyo moko lidusu moko ya zolo ekaboli munoko ekati boye lokolo moko, loboko moko, tikati oyo nyonso ezali nde mai, ezali glace. Nazolo batango batalisinga yalobi soki omoni moto azolenga akomaka boye kote moko akomi glace, akomi na malili, akomi na malili. Haleluya. Na kati na barshive na ngai
okutana na bandaki ko dessiner ndenge bazola kisamili mabendegeza moto azana kanda azana kandenge nini na talisi muri mabewana moto azana motema ya mabe ndenge azalaka motema tango nyonso azali kosika kotomboka ndenge azalaka moto ya ganga ndenge azalaka mine bimaka ezali kola tonga na lolemo na ye ezali pointi ezalaki wana boye na bandaki ko dessiner chaque molimo mabe batalisinga ya malade bimi epa ya moto balakisinga makwanza ndenge yokaka makwanza ezali bashedie ezo suwa yo njoto nde ezali kobi kwanza kule makwanza ezali bashedie na tango nazali kuordone esengeli na ordone shedie oyo ebima na kati na njoto oyo makwanza bana moko ikati ubie moto azali kobonde na kati na service ya kosunga bato na koyebisa lobi eloko eza na kati na ye ezali molimo mabe songolo bonde na pona molimo mabe wana songolo abonde nde biso tango yo bonde osali effort molimo mabe wana bima abimi ya kanda abimi milimo mabe wana ya malade songolo ebimi na milimo mabe mosusu ezali personne elimo ya moto songolo ekoti na kati na bomoi na yo ekoloba ngai songolo na ye epai na ye po ete akabelaka ngai te po nayinaka ye po ete nalingi libala te po ete boye na boye po ete babali ye akoloba ezali esprit na moto wana akoki kozala si akufa moto wana akoki kozala za na boma oyi c'est-à-dire tango ozali koyina moto esprit na yo ekoki kokotela moto wana noki soki moto wana attire attention te soki moto wana kaka boye pa abandi koloba lobi songolo alobelaka ngai mabe ye mpe ayini yo esprit na yo elimo na yo ekokotela yo nde bato mosusu kokamwa te tango sikoyo manifestation tolingi tobengana alobi bobengana ngai ndenge nini ngai naza tata mwasi na ye Chantal naza tata mwasi na ye Malike naza tata mwasi na ye motu makasi obi wi tata mwasi na ye Chantal Malike motu makasi toyebi ye azalaka azana mboka tochike na ndako akoki kozala mebe libanda wana nde omonaki Yesu abandaki kobengana bato nano afanya kokotela moto malade abengani bato parce molimo mabe wana akoki koloba kombo na yo okotoboka mpe osali desordre moyen ya délivrance ya moto wana esalema ekosalema te nde Yesu alobi bino nyonso libanda mama na ye na papa na ye bakota na badisiple wana Jean Jacques na Pierre nde akoti na bango banani ba Judas Iscariote libanda bino nyonso libanda na boyo musuba Philippe libanda ezali kaka bango nde esengeli bazala wana parce que bazali bato ya vie ya sanctification pe vie ya prière ezali na kati na bango. Pourquoi bane kobengana bango? Raison ya kobengana bango ezali po ete molimo wana mabe ekoki kobima ekoki kokotela Philippe ekoki kokotela Thomas ekoki kokotela moto mosusu, c'est-à-dire bino nyonso libanda. Alléluia. Nani mokonzi? Kule soko mama. Tuzali malamu tuzona na malamu. Okay. Nde raison ya Yesu Kristo kubengana kabango libanda. Ndio mona kabiso watozana espace zali muke. Moto amili mabe anuna tukotia yewa. Bino nyonso bobani botala tala. Mwaya kobengana ezate na mususu wana azali kotsala nini? Awasala nini? Azali ko kale. Irrésister bimake. Peut-être tozona, tozala. Esikeli bato nyonso bazala te parce que niveau ya bato ezate. Ezali wana te. Na yebi tango moko boye babosanaki kosalela ye
boyi makaboyi na kidogo mpaka na biso azali president ya soutien mabondeleza na kati na yete yena ya yeko telema na kombo na Yesu minu mabe wana ya jeune fille wana zalaki na minu mabe ebele ekumeba na ekoti na kati ngaite abadi ko ngaite totiki nano oyo to bale ko mondela to suye na kubula ngaite to memie pembeni ko bana ko bondela ya akili bela meme le lobo ye mpaka wana suyo robi moja minu mabe azali hapo bazo bondeleza ya kimaka harobi mukolo wana bakotela kinga na kolingate bakotelanga. Alléluia. Si on prend la mille mabe bima parce que mwana mwasi wana azalaki na milimo mabe makasi. Azalaki na uyo mokonzi na bango kombo na ye moyen na benga yango ezali awa te parce que balobaki soki obengi olobi kombo na ye ba mususu katiani na bao bakoyoka kaka ekokotela bango. Mais condition babane kopesa ye $1000 par jour. Bibi chete kombo na ye azati na bomo iboyi kasi azui libala azana lubumbashi $1000 par jour. Siko $1000 akosala na ngoli akosoma na ngoli papa te akosoma biloko ya akosoma Thomson te akotina na banke te asomba ba bombo na biscuit. $1000 ezo sila na bombo na biscuit ti aso ba bombo na akabolela bato ye adi ya te akabolela bato ekoma 17h $1000 esila $1000 wana esila lelo $1000 lobi $1000 chaque jour $1000 sikoyo ye po ete akota na mutuka akosimba kaka asimbi kaka receveur soki asimbi kaka receveur na mutu papa akokota akotuna mbongo me ye akotuna ye te na soki asali receveur miso kia mbala moko akoti na kati na receveur mbala moko akobanda kosokola te mimi mabe ekoti akomi na makambo mosusu meme konika bino akonika te ndo kotana na receveur mosusu solo sikoyo pointe milimo mabe wana ebima tosalaki prière ezalaki simple kaka parce que nakutanaki bango presque une semaine baza na ye ezosimba te kolo alobi te kokende musika te pointe milimo mabe wana nyonso ebima kati na ye aloba kaka kombo na Yesu soki alobi Jésus Christ nyonso ekobima kozolanda wana ekomi koeloigne ye bato na bandimi mosika ti na chambre esika biso tozalaki esika na permanence etikali bato misato pasteur ngai pasteur na oyo premier diacre nde délivrance na ye esalamaki. Alléluia. Nde milimo mabe wana tango ebimi kati na yo si oyebi bakombo ebaluki ebandi kolukaluka akoma epai ya ye akutani Esther epai na Esther akutani Saint-Esprit azalakati epai ya Esther soki azali Esther mopakana akutani milimo mosusu mabe eza na kati milimo mabe elinganaka te nde omonaka ndoki alingaka moninga ndoki te ndoki alingaka moninga ndoki te okokutana ndoki oyo azali ndoki ya Afrique du Sud na ndoki ya Arabie Saoudite bazomeka na bapuissance oyo kolonga moninga abomi moninga azwi bapuissance na ya meke agazam ndio kutanaka sikoyo na tango ndoki wana akufi bandoki oyo nyonso ya meke bakoya bakolia ye balia naka batika kate njoto ya moninga ekele bongo bakolia ye moko azwa ndambo pote bazo bapuissance soki mama aza ndoki aza na congrégation mosusu mwana aza ndoki aza na congrégation mosusu ndio koyoka mama azoloba mwana oyo aza ndoki me mwana azoloba ye mpe mere pe me tozalaka ekipe moko te ngai nazali ekipe ya bachinois sikoyo mama aza ekipe ya bafrançais napesi kaka exemple kaka amina.
nde okuta na siko bango na ndako bakomi bitumba elongwa yo ndoki ye na ye parce que maman lekeli ya ba puissance ozomona kaka ngai leka mote titititi babundisani ale oyo abomi moninga. Aleluya bana na Nzambe. Nani mokonzi koleswa ko mama nde milimo wana mabito benganaki ubia yo moko benganaki to balina no bengana milimo mabito na boy yango yakanda elongwe milimo mabito bali kotambola ezolo na kufanda wapi ekutani bato nyonso baza okipe oyo na Saint Esprit oyo mususu atana milimo mabe misatu oyo mususu atana milimo mabe bakanda bakofinga batembe ezana kati na ye alingia kota omona obite tosito okipe yo loka place mususu sikoyo milimo mabe bazali na esika te pwete Nzambe asalaki moto pona molimo mosantu afanda kati na moto pwete Nzambe afanda kati na nani na moto. Satana na milimo na ye ya mabe azali esika ya kofanda te ndio kutana na bisika na bango bamususu baza na mai bamususu likolo na ngomba bamususu baza na kati na plaine bamususu baza na babalabala bamususu baza kati na bacarrefour bamususu baza likolo na banzete bafruit mpona kobebisa bafruit bamususu bazali na kati na plateau bamususu baza na kati na bibwele bamususu baza kati na bafourmi bamususu baza na kati na banyoka bamususu bakoti na bipai. Nde akutala ngai na sali place ya kufanda baninga baseba okipe na kusala ndengene achongi lisusu ku atari na kati molimo mosantu azate molimo mabe azate me bakomboli na kati na moto wana c'est-à-dire bakomboli kati na moto wana tango yo obengani olobi kolo petolanga bakomboli tango lobaka kaka petolanga kolo petolanga sokolanga ezali nde kokombola makila na yo Yesu nasengi yo moko eyeba kopetola ngai nazala peto makila na Yesu pe lisusu ezali koorne ndako wana parce que ezali na mafuta eorne ndako wana c'est-à-dire embellir eti couleur mais molimo mosantu afandi te molimo mosantu azate ndeye wana lobi soki ngai na koti akobenga na ngai lisusu ate koluka baoyo mususu ya mabe koleka ye boza mabe 1 boza mabe 1 2 3 4 5 6 boya tokota na kati na ye bosunganga bakozala combien 8 ye aluki 7 sikotako aluki 7 aye kosangisa na ye bakomi combien bakomi 8 bakoti na kati na moto wana soki moto wana azalaki na kanda ukomona tango bakoti na kati na ye kanda banaye kosika par jour une fois akobanda kosika par jour 7 fois bolobela ye mabe asiliki bolobela ye malamu asiliki bokabela ye asiliki bopesa ye toli asiliki c'est-à-dire makambo nyonso akobanda kosika pamba soki sikoyo azalaki moto ya lukuta wana akobanda koloba pamba c'est-à-dire automatique pamba elongwe pamba ekoko abanda kosala une fois par semaine akobanda kosala ekoko chaque jour ekoko na soki asali ekoko te epai na ye ezali mabe soki azalaki kobunda bien aimé akobanda kobunda chaque jour ezala milimo mabe akobunda badeko ngai ezalaki kati na nga soki nabundi te nasali 2 jours nabundi te mama azoloba lobi bokeba na ye 2 jours oyo abundi te abimi te ndenge wana azoluka moto ya kobunda nakomi mawa nazoluka sikoyo mama lobi bokeba oyo akomeka kaka kolokolekisa na lobi yakae ozwa lipa yangoyo ubia yakae ozwa mbongo tobandeli wana
bitumba ebandi na yo ka ofininga to bali ko bunda pe ko bunda e ko sila te soki na longi yo olobi obundi obetinga nandimi na lobi esili mais lobi lisusu retour olobi match de la canale na retour na tango ya compétition basala kape basala prolongation pe ezali c'est-à-dire wana ko to bundi lobi lisusu to bundi na lobi prolongation to bundi lisusu lobi yo milimo nini ozala kana yango soka nazana milimo mabe ya kobunda nazana milimo mabe ya kobunda chaque jour c'est na bunda na bunda bala moko te na bunda bala ebele nazo bunda même ko milimo mabe wale ya kobunda longwe e bandi ko luka lisusu ekota ekuta na kimbo ko manzambe azakati na ngamba afingi na bafinga ka na kamye moloko motema na ngai ezali esengo maele na ngai ezali kokipe biloko wana te kino baye kobeta ngai babeti na lobi merci okomi kizengi babeti ope lobi merci ndeki pasteur ya oyi eko suka wate baye beta babeti ngai lobi topemi nanu retour na pourquoi su beta alobi prolongation bana ko sala prolongation lobi na mutu prolongation babeti su to na ibi sabo merci alobi obomo ni motema na lobi bakei bakozonga kali susu te kati na ngai ko bi seconde fandi ezali susu kanati alléluia na pesi témoignage pona kolakisa yo ndenge milimo mabe tango ekoti na kati na moto etiaka moto wana mabe koleka ndenge azalaki liboso parce que bakomi 8 na soki bakoti 8 bakoti 7 yo kei lisusu mosusu bimaki mibale bake kozwa oyo azwi 7 bakomi combien 16 oyo akendaki ya tembe ake kozwa 7 oyo mosusu ya kanda ake kozwa 7 bakomi combien 16 nde tosala nini ezali kosenga epai na yo tango milimo mabe ebimi kati na yo deklare bandeko bobondela ngai nzambe po ete molimo na nzambe afanda kati na nga na tango babondeli yo molimo na nzambe efanda kati na yo afandi bien aime afandi kati na yo bien batela molimo na nzambe kati na yo mais soki obateli ete molimo na nzambe azalaka fragile okomona kaka osali kaka mbeba ubie otitembe ayebisi alobi kokende nzela wana te kosala boye te yo boyi kotosa tango ozali koboya kotosa molimo na nzambe alongwaka kati na mutu tango ozali koboya kosalela molimo na nzambe asalaka nini alongwaka kati na mutu tango ozali kotelembela makambo azali koyebisa yo molimo na nzambe asalaka nini alongwe kati na mutu na tango alongwe kati na mutu afandaka pembeni ya loboko na oyo ya mobali aza wana pembeni alléluia azali wana pembeni mais azali koyebisa ka lobi tubela na zoka soni tubela oyo mosusu ya satani azoyebisa koto lobi kotubela te oniko bakomodela yo oza des jeunes esengeli olia pona nzoto na yo pona nini boye yo zape mokolo boye na boye okomi kanza okomi na kanza okomi tombola même bakoki ko expliquer olobi ndeko tala likambo ezako okoyoka lisusu te parce que oyo aza kati azali koambrie yo na maloba eloko elekelaka ngai mingi komona moto ya lobi epai ya bamama eza na libala yoka mobali ya lobi nalingi yo mwasi na nga mwasi mpe ya lobi nalingi yo me mokoma na ndako wana ekomi mosusu asiliki mosusu bitumba betanga oluka ndine onyokolinga oyo eske moto akoki konyokola nzoto na ye parce que bolobaki bolingani bozali esika moko sikoyo ndenge nini bobali kobunda yo na mobali na yo na mwasi na yo ndenge nini bobali kobunda
c'est-à-dire wana ekomi te makambo mosusu ba esprit mbi na mokonzi kuliso ko mama bamsoko ba papa ba ndeko beta biso mabanga nazo beta mabanga te mais ezali kaka ndenge makambo ezali kosalela pe na biso nde ntango bakoti na kati na yo soki ezali ya malade lisusu sali nini ezongi na ntango ezongi ekozala mabe ndongoni moto akomi okobosana te moto amini mabe okobosana ye te tanto kada ndeko ndenge nini longwa ndeko nini bato na yo te bayebisa yo te ndeko kokende kuna te oyo nyonso apekisinga akomi enemi pourkoi bozopekisanga botika mai nasala ndenge na lingi bakoti na kati na moto lolenge ya moto wana ekomaka mabe c'est-à-dire motuna na biso comment ça veut dire que milimo mabe ebimaki kati na moto oyo lisusu asi abiki lisusu milimo wana mabe lisusu ezongi ezalaka nini ezalaka moto wana molimo asengaki te molimo na nzambe afanda kati na ye na meme asengaki abatelaki te molimo mosantu azala permanent na kati na vie na ye abatelaki yango te soki ozali komona malade ekei esongi babondeli ekei lisusu omoni lisusu esongi yeba ozali kokoka kobatela te vie ya sanctification ozokoka te kobatela molimo na nzambe kati na yo ozokoka te kobatela lipamboli na yo c'est pourquoi ezali kokende noki bongo tosala nini toyeba komibatela toyeba kotambola kati na vie ya sanctification toyeba kozala bato ya kobanga nzambe tobanga nzambe batiaka tembe na nzambe te babendanaka na nzambe te nzambe akoki koloba omoni ye oyo te azoloba a travers ya mosali wana azali kosolola na yo ya mosali wana azali kopekisa yo ya mosali wana azali koyebisa yo mosali wana azali kokebisa yo nde azali kosolola na ye c'est-à-dire soki otenir compte te mbala moko okoyeba kobatela te lipamboli na yo na soki biso tokozala bato ya komibatela milimo mabe kosakana na biso te makambo mabe kosakana na biso te tokozala balongi tika ete nzambe ayeba kopambola yo ayeba kosunga yo oyeba kobatela komibatela milimo mabe bazonga lisusu te amen toke kobondela telema tobondela eloko tozali kobondela